Prisca Kanushipi sort de son silence. Prisca Kanushipi très fâché. Prisca alobi ata bayinaka mutu. Prisca alobi boyina ye asala bino nini la famille? Mwa mwasi ya batu ao declare aoloba boyina Prisca asala bino nini? Alinga mibali na bino te, abotola bino vie te, aleka nao na reseaux sociaux te mpo aya kotelema abanda osenga bino mbongo. Asala yango nanu te. Abotola libala moninga moko te, me bato bayina ye ka pamba boye. Mwana mwasi ya bato aleli, boyina ye asala bino nini? Na miniti oyo mutu tu ayebi ke Prisca Kanushipi awutaki kobota aa na Wally. Wana biso nyonso toyebi. Avant Prisca azwa zemi kutu, avant Prisca azwa zemi, azalaki deya kofingama, mafingi eke ezongi ka pamba boye, dans le pamba ka boye. Lelo Prisca azwa zemi, kozwa zemi ya Prisca, azwaki zemi avec ba humiliation na biso na internet. Prisca afingama lokola eloko mosusu na internet awa. Afingama makasi koleka voir meme na Sila na Bellevue nde bafingamaka. Prisca aboti bo continuer kofinga ye, e risque mwana Prisca akola bo continuer kofinga. Prisca alobaka te, nao tomona te Prisca aleki na emission aloba, mais asukaka na makomi. Prisca akomaka. D'ailleurs tomonaki makambo elekaki entre ye na papa na biso Vincent Tshuluzi. Toyokaka ba rumeur ndenge ebimaki. Après wana tomonaki Prisca akomaki na page na ye. Botika vie na ye. Aa na niongo ya mutu te. Alobi bien ke moto nini oyo ye aa na niongo na ye abima ayebisa ye afuta. Mais ti sikoyo Prisca azo continuer kaka kofingama. Alors mbote na bandeko nyonso oyo balandaka biso vraiment, mbote na balandi nyonso ya Ursule Botelo ya TV. Lelo toyeli bino likambo ya Prisca. En tout cas Prisca aza vraiment na pasi na minute oyo. Eza triste histoire. Triste histoire bandeko na nga. Ba biloko mosusu esengelaka te kaka tolobaka. Ba biloko mosusu esengelaka mpe moto ntango bofingi ye mpe mingi pendant la grossesse, bofingi fingi fingi ye, aboti, botiki ye mpe no asala ne wale na kimia, botiki ye mpe no asala wale na kimia. Bomona Prisca, foto natieli bino eza ya Prisca na wale, mwana bata ye mwa monene, ye mwa mabundi, bolingi bokondisa ye lisusu, bolingi bokondisa ye lisusu, eza bien te. Bandeko nyonso bolanda Ursule Botelo ya TV, vraiment bisika nyonso bozali, topesi bino mbote na nkombo na Yesu. Mbote na bamama nyonso, mbote na bapapa nyonso, bayaya, banoko, bato nyonso oyo bolandaka Ursule Botelo ya TV. Vraiment toye kopesa bino mbote esika nyonso bozali. En tout cas so eza mbala no ya liboso okoti na chaîne na biso, osabone, okommente, olike, opartage e osa malamu vraiment. Kani toyebisaka bino, abonnez-vous, commentez, likez, partagez e osala eloko mo ya bien. Alors bandeko na nga, soki okoti vraiment osepeli na analyse na biso, osabone, okommente, olobi mwa liloba mpona Prisca. Loba mwa liloba moko ya malamu mpo na Prisca Kanushipi, mpo kotala Prisca boye ezomonana kaka mokili momba bayina ye kaka boye, mwana bato asala na ye eloko te. Alors ntango okoti, ndeko mwasi, ndeko mobali, ntango okoti olandi analyse na biso, vraiment osabone soki nanu osabona te, okommente, olobi maloba bien mpo na Prisca, oaime video e osala vraiment malamu mingi, et puis opartage video. Bandeko na nga, topartage lisolo oyo, topartage analyse oyo, topartage émission oyo. Kaka ntango okoti, omona na se wana place bakomi partage, ofini wana, ekomema wana bacontact na yo nyonso ya WhatsApp, ekomema wana ba Facebook. En tout cas partage lisolo oyo na bandeko. Partage lisolo oyo na bacontact nyonso ya WhatsApp. Partage lisolo oyo na story na yo ya Facebook. Partage lisolo oyo na statut na yo ya WhatsApp, eosala malamu mingi. Eza pasi, eza pasi vraiment, surtout mingimingi mpona bacomédien, surtout mingimingi mpona bacomédien. Parfois bacomédien ya mboka na biso bosala soni. Bacomédien ya mboka na biso, parfois bosalaka soni na makambo bosalaka, ezalaka vraiment bien te. Moninga na bino azwaki zemi, tomonaki biso nyonso Priska azwaki zemi, mais parmi bato bazososola Priska, parmi bato bazotonga Priska, ya kokamwa eza kaka ke bacomédien ebele baa na kati. Ya kokamwa eza kaka ke bacomédien ebele baa na kati. Botonga moninga par rapport à quoi? Pourquoi boluka bobebisaka image ya moninga? Deya bobebisela ye déjà réputation na ye depuis longtemps, mais ti sikoyo bozocontinuer kobebisela Priska réputation. Eza malamu te. Priska aza jeune fille. Combien de jeunes filles oyo bazalaka zwi zemi ya longoli? Combien de jeunes filles oyo bazalaka babatela bazemi te? Kaka na monde na bino ya bato ya théâtre wana, combien de basi oyo balingi kobota to bazosalaka mosala kolongolaka bazemi? Ezalaki problème oyo eyelaki ye, likambo ekomeli ye, ase retrouve na zemi. Bolingaki mwana bataki elongola zemi akufa? Bolingaki mwana bata longola zemi ase retrouve na zemi? Atali ke vu que âge mpe ezopusana, esengeli azala na mwa lipasa na ye, abota mwa mwana na ye. Puisque abote mwana ye, mais bozocontinuer kofinga ye na baréseaux sociaux, bozocontinuer kofinga ye. Abima na mobali oyo abotana mobali ya Sara Masiala, koto oyo abotana mobali ya Priska, ya nani, ya Princesse. Finalement, tant que Priska na alakisa bino papa mwana ye te, bokoki koyaka te koconfirmer likambo ya papa mwana ye. Bien sûr, eyaka na bacomédien oyo baopanza ye sango, eyaka na bacomédien oyo bayebaki ye na bolingo na ye na papa mwana ye, bango nde baopanza ye sango. Mais tant que nanu Priska aconfirmele bino papa mwana ye te, tant que nanu Priska abimiseli bino papa mwana ye na internet te, bokoyaka te mpona kolobaka oyo papa mwana ye, oyo papa mwana na boke mosika. Bobandi kofinga, ata aza papa mwana ye, bofinga mpo nini? Est-ce daye bomona mwana abotama sans papa? Daye bomona moto abima na nzete? Mwana na abotami aa na papa na ye, aa na papa na ye. Pourquoi toluka toya ofingaka mwana mwasi ya bato ndenge akomakoma na bastory na ye? Bongo ke botika ye, botika. Est-ce esala bino bien, bandeko? Heure moko totikaka, heure moko mpe kofinga opemisi no mpe mutu. Bososoli mutu mingi, bososoli mutu, bofingifingi, bopemisi ye nanu. Aza mutu. Priska Kalushi mpe aza nyama te, aza mutu. Parfois sens na biso ya kibomoto esalaka. Bandeko na nga, eloko oyo olingi basala yo te, kosala mpe moninga te. Mutu moko te alinga lelo bato babanda kofongola caméra, bavandelaki na balive, babanda kofingaka ye. Mutu moko alinga eloko wana aza te. Eloko oyo olingi te basala, okosala mpe moninga te. Nde bastar oyo bamema na bango kaka ngambo, nde bakóma bastar. Bamema na bango kaka ngambo, nde bandima kosala mosala théâtre. Mais tofinga bato baleka na baémission toujours mpona ofinga, mpona bacomédien. Toyebi baza ebele, toyebi bato mpe balekaka, baopelisa caméra, oleka tous les jours mpona ofingama, aza comédien. Matalane ekóma partout, surtout na monde ya bacomédien ekóma na matalane. Elobi nyango Maria Tumba, matalane ekóma partout. Moninga aboti, botika ye quand même apema. Boti kobimise mopepe, boti kotia na bastress, eya bien te. Bacomédien baya ebele, bofinga nao motu mosusu. Bato bomesana ofinga, bozwa nao ka ya motu mosusu. Priska banda ofingama banda ntango alakisaka biso pré-dot na ye. Alakisaka pré-dot na ye na mobali oyo esimbaka te wana. Banda kaka Priska alakisaka pré-dot na ye na Martin, esika kotyolama na ye banda. Esika kotiolama na ye banda toyebi, mwasi nyonso azalaka, soki abali, eza na basi mosusu bazalaka bapostaka bavideo. Nayebisaka bino toujours, ezalaka na basi mosusu balingaka makambo na bango eleka mpenza na kimia. Tomonaki na ka Naomi Ngolela. Naomi Ngolela balaka liboso, mais mutu moko te atikala oyebake Naomi Ngolela bala. Mutu moko te atikala koyeba yango. Toye oyeba Naomi Ngolela balaka liboso ntango ye moko abimisi bafoto na ye ya zemi. Ntango abimisi bafoto ya zemi, mobali na kala akomi koréclamer. Nde biso bamisusu toye oyebaka Naomi Ngolela balaka liboso. Eza bacomédien mosusu balingaka kosala makambo na bango na secret. Eza mpe na bacomédien mosusu balingaka na bango secret te. Asali na ye ka likambo aveye na ye. Bakamona baPriska Kanuship. Priska Kanuship, ntango baprédotaka ye, ye moko nde abimisa yango na internet. Abimisaka bafoto, tomonaka. Depuis kaka baprédota ye, bato ya barecherche basala barecherche, bayo oyebaka Martin azala mobala bato. Esika problème ya Priske ebanda, esika kotiolama ya Priske ebanda, ezwi bane boni. Donc Priske azalaki capable azwa mobali mosusu te. Ka nde basambwisaka ye na famille ya baMartin, fala tikala kaka bongo. Parfois tobetela ata bacomédien na biso yango maboko, eh? Moto aboti, ata boféliciter ye. Kobota ezalaka signe ya pasi. Combien de babasi oyo baza na mabala baoluka bana, bana baoya te? Mwana ya lipamboli auta epa Nzambe, mais lipamboli wana, mpo simba ye, ezalaka na badifficulté. Soki obandi zemi, banda na 0 semaine, na 0 jour, na 0 semaine, na 0 mois, okomi ntina 9 mois, oboti mwana, aza bien, yo mpo oza bien, kumisa Nzambe. Eza nzela molai moko oyo ezalaka na banzube ebele, nzela zemi. Eza nzela molai moko oyo eza na trouble ebele, eya na basende ebele. So okomi te, okoniata sende, ozoki. So okomi te, okoniata pena, otambola pena, boniati molangi, ezongisi yo nsima. Mais Nzambe quand même abatelaki star na bino, star na biso. Nzambe abateli, ebanda na 0 mois ya zemi ti akomi na 9 mois, aboti mwana. Tozokoma félicitation Priska, tozobwakele bafleur, ba félicitation Priska. Mais kaka biso bato tooféliciter Priska yango, kaka biso mpe bato toya su koboma ye mopanzi. C'est pas bien, eya bien te, eya kitoko te. Toza ebele oyo tooféliciter ye, mais toza ebele oyo toboma ye mopanzi. Eza bien te, eya malamu te. Ndeko wana wale, ndeko wana mwana bebe, tozostresser en tout moment. Akota na internet, azonga boye, nkombo na ye. Akota na YouTube, akende boye, nkombo na ye. O oh, Priske abima na mobala ya bato, o oh, Priske abota na mobala ya bato. Ndeko, ata obandi koloba likambo mobala bato lelo, tilobi ekosila te. Est-ce likambo ya Martin esila? Likambo ya Martin esila te. Likambo ya Martin e mobala bato e esila te. Ti lelo tomemamaka na likambo ya Martin. Donc mpo na omonaki, ata obandi kobebisela réputation, ndeko obota, ndeko osala boye, ekosila te, ekolongwa te, ekokangama ye mpe na nzoto te. Totika biloko eza bien te, totika, eza bien te. Bandeko, ye nde ayebi mobali na ye. Abota na koko, abota na papa mokolo, abota na mwana moke, ye nde ayebi mobali oyo ye apesaki nzoto mpo abota mwana. Ye nde ayebi, ye moko nde ayebi mobali oyo abotiaki ye mwana. Bandeko, boke mosika, bokoma oloba oyo puisque asalaki prédot na papa Vincent Toulouse. Bandeko na nga, oyo asalaki civil, foto oyo ya civil eza foto ya jour ya libala ya lipasa Priska. Priska Kanuship azalaka lipasa. Aza lipasa. Photo oyo eza jour après dot ya civile ya lipasa na ye. Eza pe ya lelo te. Lipasa Prisca abala kala. D'ailleurs bino moso bomoni ka marque ya robe Prisca alataki, boyeba ke eza ya lelo te. Eza ya lelo te. Totika opesaka ye pasi. Ah mama Wale, boyokela bato ata mawa. Boyokelaka bato ata mawa. Mwa mwasi bato auti obota, toyokele mawa, bopemisa ye. Mutu no akuta azongi ata théâtre te. Bamafingi eza eke ezongi, botanga ozonga théâtre. Esa malamu te. Esa malamu te. Kobota ezalaka ba vie privée na bango. Oyo ayela biso liboso ya TV eya mosala théâtre asalaka. En dehors ya ça, il faut yeba ke, toyeba ke en dehors ya théâtre baza na ba vie privée. Priska aa na vie privée na bacomédien nyonso. O comédienne, comédien baa na ba vie privée na bango. Il faut toyeba ke baa na ba vie privée na bango. Akoki koya na vie na ye nyonso na internet te. Oya nango te. D'ailleurs ntango azalaki na zemi, bomonaki alimwaki. Eza na bato mosusu, soki aza na zemi, abalolekaleka na neti Davina Apwa. Toomona Davina Apwa na zemi, mais Davina abi otika na internet te, aza na ye kaka wana mpo zemi motu nyonso abotaka, mpo zemi motu nyonso azwaka zemi, aza na ye wana. Mais bato mosusu ntango bazwaka zemi, Priska Kanusipi ntango azwaki zemi, atikala ye komonana na internet te, atikala ye komonana te. Ayo omonana peut-être na mikolo ya suka, kofinga elekaka nde tomonaka Leticia ayaka kolakisa Priska. Totia yango mpe na chaîne na biso. Soki okiti ti na se, omona bavideo ya Priska na zemi. Moninga aboti, botikela ata temps asala wale na ye na kimia. Botikela ata temps asala wale na ye na kimia, ezala bien. Ebongaka te heure nyonso toyaka kaka kofinga, ebongelaka te heure nyonso toyaka kaka koloba. Non, awa asala wale, bochoquer ye. Soki lelo Priska ye monene te oyo abebi, tozala bato ya liboso oyo apelisa kamera mpona olobela ye lisusu. Eza bien te. Awa aza na wale na ye, bozofinga ye. Aa na wale na ye, bozotika kimia te. Soki akondi, abimi mopepe nde boseka ye bien, nde boseka ye bien. Tochanger comportement, peuple congolais. Oyo peuple ya modèle nini? Eloba nango Bokecu, peuple ya modèle nini? Toza naka mpona kofingaka, toza naka esika makambo ya buzoba eleka wana. Yo otomboli drapeau, eza kitoko te, eza kitoko te. Si réellement mobali oyo abota na ye, mobali oyo Princesse aobima na ye, si réellement mobali oyo abota na ye, mobali oyo nani, Sara Masiala aobima na ye, etali ye moko. Mpo bacomédien balingi ovanda esika moko te. Yango wana tomona mobali oyo abala Bijou la Reine azalaka mobali ya mosantu. Tomona yango, azalaka mobali ya mosantu. Toyoka voir même Bijou la Reine ye moko aleka na TV alobi eloko yango. Sikoyo so bacomédien bamesana bakosangisa sangisa bamibali bongo, ya bino nini na kati? To ya ngai na o nini na kati? Eza pasi, eza vraiment mpasi. Bandeko, toyeba kopesa bastar na biso valeur, toyeba korespecter bango, eozala malamu mingi. Toyeba vraiment korespecter bastar na biso, eozala malamu mingi. Surtout mama ya bebe, hein, Presque auti omona mpasi na maternité, apene nayoki mpasi oyo bamama mingi bayokaka. Totika mwana bato na wale na ye, asala yango na kimia nyonso. Merci na bato nyonso oyo balanda Ursule Botelo ya TV. Bandeko, ka nde toyebisaka bino, soki eza mbala liboso okoti na chaîne na biso, os'abonner, ocommenter, oliker, opartager, e osala malamu mingi. Wana tokomi na suka. Bisous, bye.